Kusamba e ntsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wa se yo ntwadi wange tata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaitutukwa kwa yele mvu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. O kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Lelo tozali na date ya le 3 avril dans l'an 2025. Makanisi na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozongela bokoko ya tata Simon Kimbangu, koloba ete tozongisa makanisi maye malekaka na 1960 ya bozongi ya nzoto ya Papa Simon Kimbangu awa na Yelusalemi. Ndenge bambwala misato bapapa bango nyonso misato ya bule, papa Kisolokele, papa de Alungana mpe papa Diangienda Kuntima, bakokisaki elaka oyo tata na bango apesaka bango ete ndenge akendaka na relegation kuna na Lubumbashi, ngonga na ye soki ekoki bazongisa nzoto awa na mboka na ya elaka to Nkamba. Batata bakokisaki bilaka ndenge papa Simon Kimbangu oyo tata na bango moboti ayebisaka bango maye malekaka na 1960 na le 3 avril awa na kati na Yelusalemi, mpe lobi le 2 avril na 1960 wana na Matadi Mayo. Tolandaki maloba papa Diangienda Kuntima oyo toyokaki biso nyonso lobi na carnaval na kati na ndako ya Nzambe. Papa Simon Kimbangu Kiangani ayaki kosala biso rappel oyo ezalaka ete kokangama ya papa Simon Kimbangu na le 12 septembre 1921 oyo bazalaka na papa Simon Kimbangu awa na Nkamba na tango wana kolela mobikisi bamemi ye esika oyo toyebi te. Bana mike bakotuna bango, nkolo na bino ake wapi? Toyebi te esika ye bamemi ye, biso toyebi te. Kasi pasi ezalaka na mokolo wana na le 12 septembre 1921, papa Simon Kimbangu ye alobi bino botikala mabondeli makasi nake kozwila bino kende. Donc koloba ete bomengo mwana nyonso soki ake mama akei na zandu, bozongi ya mwana awa ya mama, pardon, mwana okende koyamba mama, mwana ayebi ete mama Amemeli ye avant gout oyo ezali ete le temps alamba biloko oyo mama aye na yango. Avant goût ezali soit mikate bien kende ndenge alobelaki yango. Papa Simon Kimbangu aye kobakisa ete manso ota komema. Bamemaki ye na Kinshasa à partir ya Mbanza Ngungu. Toyebi oyo elekaka na Kinshasa. Papa alobaki likambo oyo atangisaki na bapapa pasteur, papa Kabemba na papa Elebe. Suka, papa Simon Kimbangu alobi ete bomemi nga na likolo, bokangi nga na bachaîne, na bachaîne, batie na masuwa ya Onatra ti kino akomaka kuna na Katanga, na Lubumbashi. Papa Simon Kimbangu alobi ete komema, bozali komema nga lokola moyibi, nasali likambo te, kasi boza komema nga, bakokangi nga. Kasi bino bato bokangi ngai, bomemi nga na brutalité nyonso, na mpasi nyonso, kasi na ntango wana, na bozongi na ngai, bokokumisa nga na kokoma roi. Likambo yango ekokanaki yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki lobi etikali na biso devoir monene, biso bandimi. Ngonga ekei pamba te. Na ba 15 heures fo tomilengele mpona kolakisa ndenge nini ezalaki na 1960. Wana introduction nasali, me matei na biso mingi, likanisi na mokolo na lelo ya le 3 avril na 1960, bozongi ya nzoto ya papa Simon Kimbangu awa. Makambo ezali mingi, tokokende na malembe malembe. Naza kosenga banzembo, banzembo tokoyemba, toyemba yango mbangu mbangu po towelela ngonga. Me bacouplet nyonso wana mpe toza nango posa, bacouplet ya banzembo nyonso, me tokoyemba yango na lombangu nyonso. Na liboso tokosenga na Ajax. Papa Simon Kimbangu, ndenge tolobeli yango, bakonzi ya leta na ntango wana na président Mobutu alobi ete papa Simon Kimbangu asalaki likambo moko te, kasi bakangi ye, bana batikali, mama atikali, famille nyonso etikali, bakenda ye. Na ntango wana ayebanaki nanu te, nzoka nde nde mosantu, malgré ye moko alobaki te: "Ngai nazali mosantu." Ezali lokola na Nkolo Yesu, boyei ya Nkolo Yesu ezalaki na bilaka ete ndenge bozali kotungisama na Satan, aza kotungisa bino, me nakotindela bino mwana oyo akoya kopasola motu ya Satan oyo aza kotungisa bino, Nkolo Yesu. Boyei na ye, aye kobotama na papa Joseph na mama Marie, kasi basosolaki te eke mpenza ye Nkolo Yesu. Bamisusu balobiki: "Ah, toyebi eke Joseph na Marie baza en fiançailles, donc baleki na bango na nzela ekobo yango. Sikoyo mwana yango ekobotama po tomoni mariage te." Bamisusu balobi ete te, Joseph ayebi likambo moko te, do mama Marie ake kozwa zemi esika mosusu. Bapesi songisongi na Joseph ete oyo Zemi wana ya mwasi na yo, fiancé na yo, lokola eza ya yo te, boya ye. Toyebi biso ba pasteur ndenge histoire ezalelaki. Kino angelu ayaki kososolisa Joseph ete ndima wana zemi aza na yango ezali ya molimo. Nkolo Yesu aye kobotama. Kasi ba misusu balobi ete ah, azali mwana na makangu, tokoki kondima te ke ye mwana na Nzambe. Ba pasteur boyebi likambo wana malamu. Wana ngonga toza kowelela ngonga nde botangi yango na kati na Bible. Oyo bandimaki te ke ye mwana na Nzambe, bango mpe ka basalaki manso, babatisi ye na ekulusu mpe baye koboma ye. Nzokande boyei ya Tata Molimo Mosantu, ndenge Nkolo Yesu alobi, bino bondimeli ngai te, kasi nazongi mpa ya Tata, mpo ete nakosenga mosusu oyo akosala makamwisi oyo ngai nasali te. Ndenge moko mpe kaka na koya ya Papa Simon Kimbangu, malgre basakoli bazalaki, Mama Kimpavita alobi yango kuna na Angola, kasi moye tolu ndima Tata Simon Kimbangu ezali te. Oyo Nkolo Yesu alobaki ete ye akosala makamwisi oyo ye asalaki te, makamwisi Papa Simon Kimbangu emonanaki, kasi bandimaki te yango. Sukasuka bake kokanga ye, baye kokanga ye na ndenge bamemaka ye kuna na Katanga. Nzembo Ajax. Merci Ajax. Moko na bino apusana awa po apesa explication na lingala. Soki tozali kosala ndenge wana po ete biso nyonso tososola likambo oyo ya tata Simon Kimbangu ezaleli ndenge nini. Ndenge ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete toyekola bokoko ya tata Simon Kimbangu. Na Kikongo mingi toyoki te, yango toza kosenga oyo bana Jacques boya kolimbolela biso na lingala. En attendant bozali koya Chorale Yelusalemi Mungiantika Kisalu na Nkamba. Papa Simon Kimbangu amibombaki te na ebandeli ni ya mosala ndenge nzembo ya Jacques ayembi Nkolo Yesu. Bayuda bandimaki te ke ye mwana ya Tata Nzambe, pamba te aye kobotama na tata Joseph na mama Marie. Papa Simon Kimbangu ye motindami na Nkolo Yesu, kasi boyei na ye awa na mokili na mboka ya Congo, Congo esosolaki te. Tala bitumba oyo bazali komemela ye lelo oyo na etape oyo tokomi, makambo nyonso tokoyoka yango na nzembo ndenge Jacques akolembolela biso. Yelusalemi Mungiantika Kisalu. Ibe. Toza kokanisa kaka na mokolo na lelo le 3 avril, bozongi ya nzoto ya Papa Simon Kimbangu awa na Nkamba na 1960. Toyokaki lobi papa ndenge alobaki ba chapitre ba papa Kabemba na papa Elebe batangelaki biso. Koyoka ya bamindele eke solo sikoyo nzoto ya Papa Simon Kimbangu elingi ozonga na Yelusalemi, mitema na bango ekomaki mpasi, pamba te Tata Simon Kimbangu ayebisaki bango liloba ya koloba ete boza komema nga na likambo nayebi te, kasi boyebaka ete na bozongi na ngai bokozongisa ngai lokola roi. Bamindele en tant que mundele amoni ah, mutu tozonyokola boye azonga lokola roi, biso ekozala na biso soni. Mpe soni wana ezaka bamindele te, na biso bato mwindu oyo toboyaki kombo Tata Simon Kimbangu. Esika wana banzembo ebandaki koya, bozongi ya nzoto ya Tata Simon Kimbangu awa na Nkamba. Emintantu mya tata ntima mietezakama kadi yalaka kaka yala liteyi toyoki lelo na tata pasteur nini mpona tozokoka kobima te libala ya mwana na biso, kasi tozokoka kobima te, tolati elamba ya mabe, tolati elamba ya mabe. Bozongi ya nzoto Tata Simon Kimbangu alakaki biso bokomema nga lokola roi esika ya fete ya mwana oyo olingaka mingi ya mwasi osepelisa ezokoka te. Mpo na nini obimisaki nanu maloba ya mabe mpo na mwana? Soni. Yelusalemi mintandu ya tata ntima mitisaka yalaka kaka yala. Tozali kaka na boyei ya bozongi ya nzoto ya Papa Simon Kimbangu awa na Yelusalemi. Bangunia mpe balembaki te. Kasi na oyo toza na kati na lingomba, tozala kati na lingomba, eske tozali kososola te ete elaka epesamalaki na mokolo na lelo oyo ya le 3 avril na 1960 ke nzoto ya Tata Simon Kimbangu ekozonga to ezongi na Yelusalemi. Kasi lelo oyo ntango ekomi na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, moye tondima ezali te, nzoka nde ye kaka na banzembo na ye Tata Simo wasambo na sika vutuka Yelusalemi. Yani ukwiza tutalanga elaka nazali koya kasi biso tozali kozela ye na doute nyonso. Doute na ndenge nini? Koyima ndenge ebandaka na 1921 papa Simon Kimbangu asekisi kuna asali boye alamisi moto ya maladi. Koyima est-ce solo mpenza ye ye koyima oyo ezalaki na bana Israël yango mpe ekomeli biso surtout awa bapapa balobi eke tata Simon Kimbangu Kiangani ye moto akotambusa biso koyima makasi ndenge doute ezalaki na bana Israël na nkolo Yesu oyo biso mpe tozalaki na doute na boye ya tata Simon Kimbangu na 1959 wana doute ya botambulisi ya papa Diangienda Kuntima. Lelo tokomi na doute na tata Simon Kimbangu Kiangani yandi ukwiza tutalanga kasi na mokolo na lelo oyo ya le 3 avril alobi ete akoya na lolendo nyonso moto akokanga ye nzela azali te ndenge bapie gauche tozoloba nko na nko na nko bolinga bolinga te nazali koya akozonga na mboka na ngai ya laka Simon Kimbangu mululendo na lolendo nyonso yango azokokotela lelo na kati na Yerusalem moto akoloba akozala te bazoya na lolendo nyonso na bato mabe na bito bato malamu moto akoboya azali te azokota na mboka na ye lelo na lolendo nyonso. Boloko zipangisa kakaluze. Na mokolo na lelo kaka le 3 avril 1960, bapapa bango nyonso misato bazwaki code epai ya tata na bango: quelque soit bakale, bozonga nsima te, bozongisa nzoto na nga na Nkamba, na mboka ya elaka. Oyo batiaki bakale, batie makambo nyonso ndenge toyebi. Mokolo ya lobi ya 2 avril 1960, ndenge nini elekaka na Matadi Mayo. Kasi lokola ezalaki bolingo Tata Nzambe, nzoto ya Papa Simon Kimbangu ekomaki kaka na Nkamba na mokolo na lelo, na le 3 avril 1960. Ndenge papa alobaki lobi, leta abanda kolandela makambo nyonso na ntango wana. E na mokolo na lobi, na le 2 avril 1900, l'an 2025, pardon, oyo leta asalaki, toyebi koreconnaître bisika nyonso oyo Papa Simon Kimbangu asalelaki makamwisi na ye, oyo na Matadi Mayo na mokolo na lobi. Kasi leta afongoli nzela ya kosala eke bisika nyonso wana ifo eyebana. Nzoka nde Papa Diangienda Kuntima, na le 3 février 1989, alobi ete bisika nyonso wana fo etongama, kasi na ntango wana ekozala na motema na bato ya mitema malamu. Toza komona effort gouvernement ye moko, Papa Président Félix Tshisekedi, azosala ouverture nyonso wana, ndenge asalaki na l'an 2021 inauguration ya musée, mpe kokende na reconnaissance ya date ya le 6 avril, koloba ete Papa Diangenda, ndenge alobelaka yango te, bato ya motema malamu, gouvernement ya motema malamu, oyo likambo ndenge eza kosalema, tokofongwama libela ndenge wana libela. Tozali kokende ete bilaka ya batata ezali kokokana. Tokanisa na esika wana eke bango moko bapapa balobelaki yango ete na ntango wana ye moko tata akokokisa makambo nyonso wana. Tata yango nani? Tata yango nani? Azali koya na eloma nyonso, na lulendo nyonso. Na ntango wana, na 1960, malgré batiaki bakale, ntango nzoto ya Papa Simon Kimbangu na 18 heures ezokɔta na Yelusalemi, bakomi awa na Kinsungu, na entrée esika tozomona libaya, nzoto etelamaki moke na Kinsungu mpe kokɔta na libaya, matiti yango moko. Mopepe te ezali kolala mpe kolamuka. Esika wana elobi te Tata Simon Kimbangu kokota na ye alimisi biso masumu na biso nyonso, ata totiaki bakale, ezala bato yindo, ezala bamindele, ndenge batiaki bakale. Bamindele bazalaki très prudent, balobi eke elingi kokwela biso te. Yango bapesaka indépendance spirituelle to kobondela ndenge ngomba nyonso bakobondelaka na le 24 décembre wana 1959. Bato na ntango wana bandimaka te ke nzoto ya Tata Simon Kimbangu ekozonga na kati na Nkamba. Totala entre Kinshasa ti kokoma Nkamba, soki nzoto yango ekokoma ekomi na Kinsungu, bato nyonso bazomona matiti eza kolala kolamuka, koloba ete Tata Simon Kimbangu alakisi bokasi na ye na bato mabe na ya malamu. Mabe balekaki mingi, ya malamu moke, si ayambi biso. Matiti wana kolala kolamuka, lobi ete tolingana na kati na bolingo nde solution ekozwa. Tata Simon wa Izidi tozolana nyonso wana, banzembo ezali très nécessaire malgré ngonga tolobaki na 15 heures topanzana, me bokolimisa biso po makambo nyonso ezalaka na ngonga na yango. Merci Yelusalem. Sika oyo ayebi yango na lingala banzembo nyonso wana ata maloba ya pamba toya kopesa awa tokoyemba te kasi tokopesa kaka maloba wana kowela ngonga sika tokomi na 14 heures matiti na le 3 avril wana 1960 ezali kolala mpe kolamuka koloba ete bolingo oyo tata Simon Kimbangu alakisaki kasi bokoti ya nzoto ya papa Simon Kimbangu awa toyebi ndenge biso ba pied gauche tokolakisaka ete nzoto ya tata Simon Kimbangu eboyaki kokita na se mpo na nini malgre batindi biso bolingo kasi mingi tolakisaki bolingo ya misu na se ya motema toza na makambo na biso ya mabe ya kokanela ya kosala boye yango nzoto ya papa Simon Kimbangu eboyaki kokita kino papa Diangenda aye kosenga tata kosala boye te toyebi ete bato ya motema mabe batondi kasi Yerusalemi nanu etongami te toteya nanu toteya bango baza koteya biso tozali mpe kotonga Yerusalemi ndenge eza kosalama lelo bosengi ya papa Diangenda nde nzoto ya papa Simon Kimbangu ekitaki kasi oyo baboyaki kaka tomonaka ndenge na théâtre bakolakisaka ete kokangama wana na nzoto ya papa Simon Kimbangu wana eza ba legende te eza masano te kasi solo ndenge bauti koteya biso lelo tata pasteur kino lelo oyo bato oyo bazali kotya ntembe na tata Simon Kimbangu Kiangani bazali ndenge nini sikoyo ye akobongisa makambo kasi ye alobi na nko na nko azali kobongisa oyo bandimi na bango tikete babika oyo baboyi kondima bazela mpe mpasi na bango bazela mpasi na bango nkambo yango toza komona yango soki tozongi moke nsima ndenge nini kotala eke soki nabosani te cabinet kuna fo bayeba entre l'an 2003 ou bien 4 biso bajeune tobongisi likambo topesi na bamikolo oyo baza liboso tosali mpe tokomi yango mpe na mokanda na makambo nyonso wana tokomi yango na mokanda topesi na ba awa na kati na temple mbuta mbimba atelemi na stati nyonso aye kozongisa na papa Simon Kimbangu eke makambo no okomi na kati na mokanda napesi ye likanisi abima kasi soki boza bana na bibembe ye kozela bamalade bakobika soki moto akufi ake libela moye asekwa lisusu ezali te na 1960 wana kinzungidila asengaka bolimbisi kaka na miniti wana asengi bolimbisi mwana azalaki zikubaka akufi na lukengo baye awa bamoni bapapa papa bapesi ordre na papa John Mayanga bosekisa mwana kasi na kondima ya mama amoni ete mwana mwana asalaki ne baconvulsion donc akweyaki ne malade ya ndeke ntango bakomi kuna ngonga ne ya kolamuka ekoki ke malade ya ndeke esili alamuki bango bazo kokosa eke balamusi te tata wana alobaka makambo wana azalaki mpe noko na biso alaki noko na biso nini lukatukisu kino lelo oyo lelo oyo toza na yango biso nyonso donc soki tozali kobika na mawa na bango kaka koriki Merci Koreki moko na bino aleka awa na suka po bolimbolela biso pe nzembo wana. Yango tata Simon Kimbangu Kiangani aza kosenga biso tomipesa solo na makambo nyonso misato bata batikeli biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala, ata na nzela wana mpe tobongwana mpo ete bakoka kobikisa biso. Pamba te soki batali kaka, totali kaka na biso moko moko ndenge makambo tokosalaka, soki na mawa na bango te, biso nyonso nde tozali te na oyo maza koleka na kati na monde, na mokili mobimba, surtout awa na mboka na biso na RDC, oyo ezali koleka, soki na mawa na bango te, pasi pasi yango. Ajax yo banda nanu tanga kaka makambo po ngonga si ekei tokomi na 14 heures, normalement 15 heures tosilisi makambo nyonso po ete milengele tokende na kinsungu. Yango toza kosenga biso ba gauche na faki na honneur bino kaka bokoleka na ndambo ya ba gauche po ete tozwa ngonga mpe ya kobongama. Donc juste na 15 heures juste tosilisi makambo nyonso po ete tozwa ngonga ya komilengela, to respecter heure na biso ya 18 heures, tokoma na nzoto ya tata Simon Kimbangu awa na kati na nkam na Mbanza to na kati ya Cité Sainte. Merci Nkolo. Merci Nkolo ndenge opesi biso maloba na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, ndenge ye moko na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ndenge papa auti kolobela yango, tokosala mbala moko traduction na lingala mpona kowela ngonga. Nzembo, titre ya nzembo Nkumbwa Yisu katwazola kweto yoko wau yetizenza kwa babonsono. Couple ya liboso na lingala elobi boye: Kombo ya Nkolo Yesu tolingaka na biso yango te, sikoyo to lelo ekomi elengi. to sukali na bato banso. Ntoma tozali kowangana ye, toyeba ete tokoluka ye na tango ya suka to na suka ya mokili. Tozongeli kombo ya Nkolo Yesu, tolingaka na biso yango te. Sikoyo to lelo ekomi elengi to sukali na bato banso. Ntoma tozali kowangana ye. Ntoma Papa Simon Kimbangu, lelo Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tozali kowangana ye, toyeba ete tokoluka ye na tango ya suka to na suka ya mokili. Refrain elobi boye: Yaka na yo Nkolo kolongola biso na bowumbu, otika biso na maboko ya banguna, bilaka na yo nde tozali kozela. Yaka na yo Nkolo kolongola biso na bowumbu, otika biso na maboko ya banguna, bilaka na yo nde tozali kozela. Couplet ya mibale: Komela na kolia soki lelo ekomeli biso bebo, eske pasi ya Molimo Mosantu bokanisaka yango? Komela na kolia soki lelo ekomeli biso bebo, eske pasi ya Molimo Mosantu bokanisaka yango? Quatre coins ya mokili, nani akoki kotambola yango? Andima komema mokumba ya bato banso. Quatre coins ya mokili, nani akoki kotambola yango? Andima komema mokumba ya bato banso. Troisième couplet: Bitumba boni tosi tobundi awa na Kongo to na Kongo, wuta bakolo to bakoko na biso babanda. Bamindele pe baloba yango ete ntoma ya solo nde yeyo toyambi. Tozongeli bitumba boni tosi tobundi awa na Kongo, wuta bakolo to bakoko na biso babanda. Bamindele pe baloba yango to bandima ete ntoma ya solo yeyo toyambi. Na komba Tata, Mwana pe Tata Molimo. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Merci papa. Banzembo toyembi ezali 5. Tokolimbola yango na lingala nyonso ndenge papa asengeli yango. Ya liboso, Mungi antika kisalu kuna Nkamba. Na lingala elingi koloba boye: na ebandeli ya mosala kuna na mboka Nkamba, maye Nkolo alakelaki ngai, nalakisaki bino yango. Ezalaki mpo na ntina na bino te? To awa motuna ezali awa. Na bandeli, na ebandeli ya mosala kuna na Nkamba, maye Nkolo alakelaki ngai, nalakisaki bino yango. Ezalaki mpo na ntina na bino te? Deuxième couplet, tango nakomaki na Mbanza Ngungu, bandeko na ngai bomonaki ngai te, babetaki, nabetamaki na bakangaki ngai na minyololo na maboko, ezalaki mpo na ntina na bino te? Troisième, makanisi ya mabe babongiselaki ngai na ntina ya koboma ngai, bandeko na ngai, ezalaki mpo na ntina na bino te? Quatrième, basaleli ngai likita mpo na bolimbisa ngai, pardon, bolimbisa. Troisième, makanisi mabe babongiselaki ngai, natiamaki na boloko ya malili, bakangaki ngai mpe babwakaki ngai mpe na mai, ezalaki mpo na ntina na bino te? Le quatrième elobi, basalelaki ngai likita mpo na koboma ngai, bandeko na ngai, bomonaki ngai te? Nyonso wana esalemaki ezalaki na ntina na bino te? Le refrain elobi, pasi, pasi na ngai solo boyebi yango, konyokwama na ngai solo boyebi yango, nyonso wana esalema ezalaki na ntina na bino te? Wana premier nzembo wana. Deuxième, deuxième nzembo, bobavwezanga tata Simon ntima mieti zakama. Na lingala elobi boye, bayini ya tata Simon Kimbangu mitema mibebi po ete ba comprendre ke alingi akonza mokili. Deuxième, batioli ya tata Simon Kimbangu mitema mibebi pamba te akokonza mokili. Nde refrain elobi, akokonza mokili tata na biso po ete motindami, motindami aponami akolonga mokili mobimba. Mokanda ya Nzambe elobeli biso yango. Akolonga tata na biso, akolonga mokili, motindami na Nkolo. Mokanda na Nzambe nde eyebisi biso yango. Toleki na troisième nzembo. Troisième nzembo elobi boye, Nkolo Yesu alobaki akozonga solo. Deuxième couplet, tata Simon alobaki akozonga solo. Troisième couplet, mokolo ye akozonga bibembe bikosekwa solo. Quatrième, mokolo ye akozonga mabele ekoningana. Cinquième, mokolo ye akozonga nayebi yango te. Refrain, koya akoya, alleluya solo, ye nde tokozelaka akoya. Quatrième, quatrième nzembo, titre nango Mululendo. Solo elobi boye, na mbanza ngungu esika babetaki ngai chicote, bandeko na ngai boyebi lisusu te? Deuxième, na lutendele esika babwakaki ngai na mai, bandeko na ngai boyebi lisusu te? Troisième, na Lubumbashi esika babwakaki ngai na boloko, bandeko na ngai boyebi lisusu te? Nde refrain elobi, na nguya nyonso nde azali koya, azoyela kozonga na ye eza ya lolendo makasi, nguya makasi, pouvoir makasi, yango azoya nango. Cinquième, bolimbisi papa, cinquième tomikomeli te, ya yemba na kikongo. Premier couplet, tata Simon Wayizi, tata Simon Wayizi di tuzolana kembo katuna tini, tata Simon Wayizi di tuzolana kembo katuna tini. Biboye tata Simon ayeli biso, amemeli biso nkembo. Tata Simon ayeli biso, amemeli biso nkembo. Vanya moyo wa yizidi tuzolana maonso katuna tini, vanya moyo wa yizidi tuzolana maonso katuna tini. Deuxième couplet elobi, mopesi na bomoi ayeli biso tolingana, ayeli biso bomengo, toyimayima lisusu te Mibu na mibu Tata Simon ayeli biso. Mopesi bomoi ayeli biso. Tolingana. Tonionga lisusu te to toyimayima lisusu te, pamba te Tata Simon esi ayeli biso. Troisième. Tata Simon wa Yizidi tuzolana kimvwama katuna tini ketu nyongi diakako muvu ya mvu Tata Simon wa Yizidi. Troisième elobi boye Tata Simon ayeli biso, Tata Simon Kimbangu ayeli biso, amemeli biso bomengo. Tonionga te, tolelalela lisusu te, mibu na mibu Tata Simon ayeli biso bomengo. Refrain elobi boye lingana tolingana tolingana lingana tolingana pamba te Tata Simon ayeli biso nkembo. Bolingo nde basengi na nzembo oyo mpo nyonso balaki biso tozwa yango. Merci papa pona maloba. Nzembo elobi boye na lingala. Tokobika kaka na mawa ya Nzambe. Solo penza tokobika kaka na mawa ya Nzambe. Wana couple. Tokobika kaka mpo na ntina ya mawa ya Nzambe. Solo penza tokobika kaka na mawa ya Nzambe. Refrain, solo tondimela. Kondima mpe tosimba. Tozala mpe na molende. Tokiti na se, tozongeli kaka, tokobika kaka na ntina ya mawa na Nzambe. Solo mpenza tokobika kaka na ntina ya mawa ya Tata Nzambe. Yango wana elobi nzembo. Merci chorale Ajax pe Yeluselemi pe Koreki bokoki kozonga na bino. Toza kosenga kaka bolimbisi pamba te soki totali ngonga na biso eke mosika, kasi soki tozali kobimisa makambo nyonso oyo ntango tokoyaka na mabondeli, surtout bafete ya minene boye, bamosusu akoloba ete tika nakende fete bamona ngai, bamisusu ndakokende po ete natala oyo ekoleka kuna. Kasi sukasuka biso nyonso tozwa likabo ya malamu oyo tokozwa mpenza ya solo na ngonga oyo tokomi na Tata Molimo Santu na nzoto Papa Simon Kimbangu Kiangani alingi nini? Likambo moko kaka, totosa maloba na bango po ete biso nyonso tokoka kobika na kati na bolingo, mibeko mpe misala okombo Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa selieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela